Zamba pesinga na souffle de vie. Janvier bandi batupe baganga ki wobo na nebe bakufi. Oui, janvier bandi ba misusu pe baganga ki bona nene bazana bisote. Bakufi lobi, bakufi lelo na tongo, bakufi je ne sais pas. Mais Nzamba pesinga na yo grâce ya Covid. Non. Ba mama ba beta ka kelelo. Ba mama ba yamba kan Nzambe ndenge sengeli. Le karabo shanda la. Ele ke ya la boshe ke ya ba. Oh robo shata kaya. Merci Jésus. Jésus est sa façon na biso akoyamba yo. Toyebi na nzela liloba na yo bikisaka. Toyebi na nzela liloba na okangolaka. Toyebi na nzela liloba na longolaka maladi. Toyebi na nzela liloba na longolaka balua établi ya famille. Na nzela liloba na famille ebalaka te bakobala. Na nzela liloba na famille babotaka te bakobota. Na nzela liloba na batu bazalaka instable na vie bakomaka stable. Na nzela liloba na yo aveugle amonaka. Sura yo kaka. Mokaka tane atambolaka. Na nzela liloba na yo. Ata fiança yango ekufaka me oya yo oyaka ko restaurer. Oui, yango tozo acclamer yo. Po oyaka pamba te. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui acclame mon Dieu? Est-ce que quelqu'un acclame le roi des rois? Les beaux châteaux karada la bouche que ya baba. Orande les beaux santos. Os amors santos. Os amors santos. Os amors santos. Os amors santos. Okokani na moto te. Yahweh, obonga na bonzambe. Obonga na bonzambe. Yahweh, oza. Os amors santos. Yesu. Os amors. Atana uta na famille ndenge nini. Os amors. Ateza famille ba problème ya malédiction. Oyebi olongola ngo komisanga mosantu. Okokani na moto te. Yahweh, obonga na yo. Obonga na bonzambe. Yahweh. Seigneur, nous te disons merci pour ce moment. Obonga na bonzambe. Yahweh. Okokani na moto te. Obonga na yo. Obonga na bonzambe. Yahweh. Na heure du soir, wana ba prophète abal basali. Wana famille songolo bakoko batata mwasi tope mutuye moko na ignorance ne asali. Vina ye bongi nango kaka te. Wana batu la famille bakota ki banda kwanganga basali. Mais vina bango e bongi kaka te. Ba mis zokisi. Ba sopina makila. Ba mort d'homme salemi na famille. Ba sacrifice et salemi na famille. Mais sauver kaka famille te. La Bible dit à l'heure du soir, l'heure de l'offrande. Il était exactement chez nous, Tokoy Koloba, 6 heures du soir, 18 heures. Eli amoni o exactement favorable. Po atelema. Azongi sa ordre. Azwa mabanga. 12. Azongi sa sangisa yango. Ndenge lelo ozo sangisa vie a mutu moko eza dispersé. Ozo tia ordre. Po vie ezonga na valeur nango. Oksuki wana te. Eli akamati azwi mai. Wana bazobele lande moto.
Mais ye, akamati mai, abandi osopa. Alobi ba sopa lisusi. Shekere bosa. Alobi ba sopa. Nenge mutu moko ayawa. Ba problème bakisami. Ba problème bakisami. Asambela ki alobi na koti ane asika makambo asika. Mais janvier ngo ebandeli ekutu mabe. Mais janvier ngo ebandeli famille na bango ba problème. Wana Elias sopa mai, je parle prophétiquement. Elias sopa. Azo sopa mai. Wana tangwa silisi ko sopa mai. Pona mokili ekomi impossible. Moto ekoki kopela te esika ba sopi mai. Solution ekoki koya te na famille wana. Solution ekoki koya te na vie ya mutu wana. Mais c'est ce temps-là, quand c'est impossible pour les hommes, ça devient possible pour Dieu. Et ça n'attend Wanande Elia Telemi. Alors, Père Rakata, que l'on sache que tu es Dieu. Que l'on sache que toi tu es Dieu. Et que je suis ton serviteur. Et que je fais toutes ces choses en ton nom. Et que ça tabou ezo salemana kombo tatate. Ya mama te, ya mutu te, ya mama lisa kutu te. Mais na kombo na yo Yesu. Pour moi si moko abika. Pour famille moko ekangolama. Pour libota moko bakanga kina se amai. Lelo liboke wana epanzana. Pour libala mutu moko basui alliance. Batiena se mabanga. Moto nzambe tumba. Kimia ekota na motema ya mama moko. Oyo bapimeli kimia na bana na ye. Oyo zoyo kakaka basango mabepo na bana. Po etindike na AVC akufa. Mais à l'heure d'alliance, Élie a dit que l'on sache. Que l'on sache. Que l'on sache. Saint-Esprit, permets-moi de prêcher, je t'en prie. Que l'on sache que tu es Dieu et que nous sommes tes serviteurs. Nazo kokote ate po nazo sentir combien mitema ya basi moko baza wa baza blessé. Le Saint-Esprit me fait sentir le cœur mitema basi moko baza loko na mukumba ba problème. Mokile lobi libande za katite. Muto tia ba rouge à lèvres, muto lata kitoko me kati na eka nzambe nde ayebi. Et le Saint-Esprit me fait sentir ça. Mais j'ai la joie de dire à cette personne, Osali shwa ya malamu, yakoya nesikoyo, okobi mate lolengo yaki. Okobi mate lolengo yaki. Après qu'Élie fut prié, le feu descendit. Et lorsque le feu est descendu, balobi, bakata mitu nyonso ya bala. Bakata mitu nyonso ya bastarte. Bongo tout le peuple a reconnu en disant Dieu, le Dieu d'Élie, est le véritable Dieu. Ozo sambela ba omona makambo échanger te ba ondima nzambe note. Ozo sambela ba situation zo comme compliqué ba ochola nzambe na yo. Ozo sambela yo moko zo comprendre yo moko za na ba doute na tika tondenge nini. Non. Lorsque le feu est descendu, ils ont reconnu que ton Dieu est le véritable Dieu. Donne gloire à ton nom, Jésus. Nous avons ainsi prié, nous disons. Amen. Est-ce que koki kobete la Yesu maboko? Yesu, Yesu. Yebisa mutaza pembe non nanya zo yoke eloko moko ezawa. Nanya o sentir eloko moko ezawa. Je ne te flatte pas, mais Moutou, oh, il y a assez à sentir quelque chose. Ça veut dire que le Saint-Esprit a déjà commencé à travailler. Hein? Dès que déjà prière ici, Banda qui a maman Amélie, papa Jacques, il y a quelque chose qui se passait déjà. Alors, tu continues une attitude, Tina Souka, Ozonga, Nagnon, Sonzambe, Abombe, la Kyo. Le bas, Amen. Amen. Bonsoir à tous. Thème Nabiso, Yaliboso, Yambula, Oyo, Eza, l'alimentation et l'allaitement.
Nako zongela esu mingi te makambo allaitement po ba maman na biso magnifique fantastique ba oti ko la kisa biso démonstration ba répondre à ba question coup de chapeau, que Dieu leur bénisse abondamment. Alors l'alimentation sans plus tarder est nini. Alimentation ezaka akolia. Allô, ko alimenter ezako leisa. Bongo to leisa kanini. Bongo to liaka pe nini. Dans Genèse chapitre 1 verset 29 à 30, Bible est ici biso likambo alimentation et banda depuis livre liboso dans Genèse. Wanata unzamba si akeli azokela mokili azokela. La Bible nous fait voir comment est-ce que Dieu avait déjà créé les herbes, il avait déjà créé les plantes, il a créé déjà même les animaux. Nyonso oyo liaka, soko tali Genèse chapitre 1, okomona ke Nzambe akela kiango. Amen. Bongo na nyonso wana oyo toliaka esengeli toujours toyeba tango Nzambe atie biloko nyonso. Wana akeli Adam na Ève atie bango na jardin assis à sonja ki na kolia na bango. Amen. Je prie pour un parent. Nzambe apambola biso ba parent tango nyonso tolinga kobota bana 10, 12 comme les 12 tribus de Juda. Apesa biso makoki ya kolesa ka bana wana. Comme ça il y aura pas bana abandonné na banzela. Tout le monde qui est orphelinat va comprendre ma maman les azolo. Alors Nzamba Keli asali na biloko akolia ezala. Asali ke tango mutu akoforme ye akuta déjà biloko pe sali nini ezali. Wana Nzamba bandi ko instruire mutu alobi simba oyo lia oyo mela mai mbuma banzete lia o matiti lia sala boy. Nzamba sa pesa ki biso bilei na biso yako lia. Mais il s'est passé quelque chose, que aloba ki parmi biloko wana akolia ezana biloko mususu ba liakate. Yebisa muta peme non biloko mususu ba liakate. E biloko mususu ba liaka. O wana toyebi Eva liaki. Aliaki déjà mbuma mabe na Genèse 3, 4, 6, la mauvaise alimentation parce que Ève a keko simba na nzete oyo ba pekisa kiye kolia mbuma nango ye ake kozwango elukeli biso ba makambo o boye biti lelo. Alléluia. Sikoyo pona kolia biloko oyo epesameli biso tolia. Biloko oyo Nzamba keli tolia. Sala ba formule boy. O balakisa ki biso na internet boy. Maman nanga ta lakisa ki ngana sala ka sauce boy. Eloko boy sala ka eza malamu. Mais mingi na kati ya kolia na biso. Eloko esengeli ke toyeba. Esengeli na biso kolia biloko nyonso o ezobakisa un plus na santé na biso. Amen. Biloko ezo produire na ngai na yo énergie. Biloko eza ke tango yo moko silisi kolia eza te ke po bela. Ezate que pour ceux qui ont un problème, il y a sucre et baki sur sucre, non. Mais ils ont biloko pour maintenir santé na yo ezala malamu. Loba amen. Biloko esengeli tolia, esengeli toye bakeza biloko moko ezo sunga santé na biso ezala pe malamu. Eza biloko ezo sunga biso to kola. Po biloko toliaka esala ke développement esala manakati nzoto. Amen. De la même manière que les mamans ont parlé par rapport à l'alimentation, lorsque nous sommes en train d'allaiter l'enfant, l'allaitement pardon, lorsque nous allaitons les enfants et permettre que moi accroître, la croissance et salement. Parce que nous sommes oh maman azo melisa mwana libele wana tozolo ba miliki wana n'est rien d'autre que biloko nyonso maman aliaka. Amen. Eza iloko mususu te ka biloko maman aliaka. Yango koka mwaka te ndengo yo kakabana mususu aza bébé mais abotami déjà na problème ya hémorroïde. Uzomi tu na mwana zui hémorroïde wapi. Mama aliaka ndenge. Mama aliaka nini? Alléluia. Biloko esengeli tolia o eza mangeable. Eza pe na ba condition nango. De la même manière que Dieu a donné à Adam ba condition bolia oyo me oyo bo simbate. Eza kaka lolenge moko pe na ba condition mususu pe oyo ezo s'imposer na biso na hygiène o esengeli to lia. La première condition, biloko nyos, oyo maman, esengeli yo lia malamu, pe lesa batu malamu, il faut ezala propre. Pardon, sunga maman les a répété les moto a pembe na yo. Na moni ayo ki bien te.
okoki kolia te yo moko pe koleisa bato biloko oyo eza sali te. Mingi tango tomonaka basi toparesaka très propre devant les gens. Soki totie ba maquillage tolati totie ba parfum toparesaka penza malamu. Mwasi pe eza cuisine na yo. Allô? Amen est diminué na mesana na ngo. Soki biloko no eza propre et ko éviter yo maladie et ko éviter pe obelisa bato misusu. Soki omoni biloko eza salite yeba ke eza pe na ba microbe na kati. Voilà pourquoi biloko nyonso esengeli tolia condition nango eza esukola. Eleka na nzela ya mai. Esengeli kosukola très bien biloko oyo tozolia. Na biloko wana nazobeta sete eza na biloko mususu oyo baliaka ngo mbala moko cru. Comme les fruits par exemple. Mais eza pe na biloko mususu oyo balambaka. Mais peu importe, ezala biloko baliaka cru lokola salade. Ezala biloko oyo balambaka nyonso ezosenga biso condition wana ya propreté. Biloko na yo ezala propre. Eloko mususu na oyo ya kolamba ezosenga biso ke ezala na cuisson la ya malamu. La nourriture que nous préparons doit être bien cuite. Biloko oyo ebelisaka pe bato ezalaka pe biloko balambi ebeli te. Na phénomène na biso tobengaka vite fait. Vite fait na biloko akolia ezobomisa bato. Ezopesa pe malade. Te maman Liza makale koma cher. Siko soki totie biloko kaka. Foto kitisa mba poto tie déjà ma ya fufu to sala. Vaut mieux kasi olia na yote ke olia mabe. Répétez en pour na montaza pembeni. Eloko mususu esengeli biloko yo zolia oyo ngana zolia oyo biso tozoleisa bato oyo pe koleka na nzela mabele po bana na biso bamela esengeli ezala pe na odeur ya malamu. Comment biloko akolia oyo mutu esengeli alia ekoki kolumba solo mabe? Qui a déjà vécu cette expérience? Mutu monte a sa vivre expérience kwa début to se vele. Allô? Oti biloko ya kolia mwasi baye bakaitanga zo lamba cuisine eza kuna batu bafandi kuna bakomi kotuna bolamba onze bolamba pondu papa bazala te ba encourager nga ata ba mi balé message. Allô papa bozawa c'est ça non ozano musika mais ozotuna sur la pondu moko boye voilà soki ozawa olambaka solo bimakate osali bien oye okangola manapo kwa lelo okokangola mapo nini otalanga na kanda te po lobi bayiba lipamboli na yo te mariage na yo te pa moto ayebi olamba solo ezobi yo yekola kolamba solo ebima elakisaka eza biloko ya malamu e atire bato mutu pe alia na apeti. Donc eza mabe kolia biloko oyo eza na solo mabe. Tango lambi biloko yo moko oyoki yango eza solo mabe kolia te kolesa pe bato te. Oma bokilo nanga za makamabe. Ba ye lisusu chaque dimanche bayaka kaka na kopesa bango biloko wana epola. Ozo polisa destinée na yo. Po Bible lobi oyo mutu alonaka akobuka yo po kozala un jour bokilo ya mutu quelque part. Ne faites pas ça chez vous. Kopesa ka bato biloko solo mabe te. Mutu moko bibo mama Liza biloko soki lali. Biloko kolala eza synonyme te qu'il faut comme solo mabe. Mais soki biloko ebimisi solo mabe elakisi ke biloko esali nini? Et bon biloko ebebi basala kanini? Même bois kopesa yete. Même bois na ndako kopesa yete. Parce que kosala e mabe. Allô? Voilà pourquoi au lieu d'abîmer la nourriture na fungoli parenthèse, ya kobwa kaka biloko ndenge basi ebele ba mesana kosala kabaka biloko. Na olamba ebele ebimi bien, normal Liza ebisaki biso soki esi ebebi biso to ko pona nini kende na kobeba. Angelou moko akoyi ko visiter na forme humaine oyebite. Alléluia. Yebisa moto apembeni ozala na habitude ya kokabaka. Mwasi akabaka.
Moi si apesaka. Yango Satan yeba ki apesi mbuma mabe po yeba ki ke moi si apesaka a opesa Adam. Oui. La nature d'une femme réellement bâtie dans le Seigneur, elle donne. Donc ce que ça montre moko soke komika na makamba ko lia o komi nerveuse. Ndenge toyoka na ba théâtre, maya fufu parce que na zu tok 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 e bongwani kuna te maya nanga ko sukola. Ya. O mi kangela yo moko mapamboli. Alléluia. Bato ebele oyo balesa bato. E baleisa ka bato. Eza na témoignage na za nango. Bazanga ka kulia te na ndako na bango. Je te dis la vérité. Leisa ka bato biloko ya malamu. Mwasi akabaka. Condition mususu eza état d'âme. Loba état d'âme. Tumoko bimala lizani makama mulimo mingi. Yaya nyoso na mokili oyo esalima ebanda na molimo. État d'âme ezo jouer rôle d'une âme ezanini eza molema. Sikoyo maboko na biso boye tango ozomona maboko ezaka relié tina motema na biso. Vrai ou faux? Siko état d'âme donc lolenge ya molema na yo okoki ko transmettre ango na maboko na yo même sans te rendre compte. Yango mona kabatu misusu soki aza na kanda abandi kolamba akozi ki sa même biloko. Il y a une transmission quelque part. L'état de son âme a transmis à sa main. Yango mona kabatu misusu ayebi na ete azalaki na epete mais aye quelque part. Bapese biloko akolia alie na epe bien balambi bien eza propre solo kitoko ebeli mais alie akokite sima akeko sanza. Mais après à comprendre te aye kotuna mais na comprendre te na samba moto alambela ki otia banda kolamba azo yimaima bon batika pe malonga te ngana sala comme ça nasi na lembi oyo. Tu vois tout ce qu'on fait quand on prépare, ça va quelque part. Tout ce qu'on fait quand on prépare, et qu'on a rappelé quelque part. Si on part ou à la place et qu'il si moutoua lia, et ça quoi y a lia le but amen. Est-ce que vous comprenez la compréhension? État d'âme na yo, âme na yo, maman, oza olamba kapuna bana na yo, koyimaka yimaka te quand tu prépares. Tokanga yo ndokite. Ya vi abana ya yo moko à cause ya état ya molema na yo tango lambaka. Tango lambaka olobaka nini? Tango lambaka okanisaka nini? Tango lambaka, il y a beaucoup de choses qui se passent parce qu'il y a un lien entre la main et le cœur. Alors, yangonga akoya ipana yo na moni façon elongino eso kangi olingo pesa ngelo na bino merci na mi éviter ba problème na boy natia amen na likam na o so kezani ni na éviter. Quelqu'un est en train de me comprendre? Ba poison mususu bakanisi batela kinga poison eza nango poison physique batie tete eza état d'âme. Yebisa na mutu moko aza pembe na yo banda kososola pona nini bilialia ezala kama be. Bongo na o etalika kakati kolia wana ezalaki ba condition. Condition mususu eza koboya malnutrition. Olia ya mabe. Malnutrition pona bato soki tozali na temps ebele. Engena zweta groupe moko basa la sketch. Pour te comprendre malnutrition eza nini. Malnutrition eza kaka te mutu azangi kolia banda tongo aleta msu Thompson ka moko ameli mai asi akonzi biloko ezate yango kaka yenda za na malnutrition. Non. Malnutrition eza kolia nyonso ya mabe. Kande kombo nango elobi nutrition mal, nutrition mauvaise. Donc kolia nyonso ya mabe de malnutrition. Obandi na sucre. C'est quel nom aura ce nom? Lobi soko mentionné diabète, bando kia famille. Wa yebisa ke balia kaka sukali na sukali ndenani. Est-ce que na jardin d'Éden, ba nyonso nzamba teke zeka sukali na sukali. Est-ce que le comment quoi bololo ezala ki pete?
Est-ce que moi, pondu, moi, légumes, ils allaient quitter? Est-ce que quand il y a mambis, ils allaient quitter? Voilà pourquoi il faut apprendre aussi à tout manger. Et c'est la fierté. Non, moi je ne mange pas ça. Moi je ne mange que les frites. Il y a fierté, il y a malnutrition. Il y a kamabé. On a katakoloba. Tolia kamabé. Deux fois, toye bakate. Olandisi kwisa munene lelo. Na tongo, kwisa munene na 12 heures. Kwisa munene na pokwa. Kwisa munene lobi. Kwisa munene kuna obi na liaka bien. Na wazo sakana. Amona ndene le saba na ngate. Yaya. Na kwis. Surgelé. Ateza soso. Tongo ti pokwa. Chaque jour. Biloko ba bomba rango po ba bomba ngo ba conserver ngo ba tiaka ni. Ba produit chimique na makambo ebele. Ne yo amasa ngo ebele. Tala yo libumu. Obieza libumu a valeur ya maladie. Kangolama au nom de Jésus. Toye bani bitolia. Des fois même dans ma famille musus. Basale libana, je donne un exemple. Basale libana par exemple matembele. Basale libana mbisi bakalingi. Bapesi bana fufuto loso, je ne sais pas. Non, ngabalia kabunguti. Mami ngabalia bonte. Ngabalia kaka ngombe. Oso nourrir bango mabe. Bazo souffrir de malnutrition. Nani azo comprendre ma kamnazolo. Pour excès eloko wana. Bazolia nyama. Oyebi te ke pesa ka goutte. Oyebi maladi moko na kombo a goutte. Oyebi ke source nango ezalaka excès ya ba viande. Est-ce que je parle à quelqu'un? Quand maman Lisa le baki boye, nande une église babeto sa la jeune à Daniel. Nga na tiki nyos. Na komi kaka légume. Nga na te yo bongo. Faire excès nango ya koleko isu na nzoto comme un problème. Donc on doit comprendre que ndenge nazo enseigner yo ezake eloko nyonso faut équilibre. Ti maman, to sombaka boye po passer comme non maman, pas si exact et ko commander ebele lisusu po so se contenter na ko bakisa maladie likolo maladie. Allô, yango tango oza envie. Tango zana eloko mbongo. Laisse kabana bien, liaka yo moko bien, laisse papa bien, laisse ndakuna yo bien. Amen. Kolia ya ebele, eza problème. Kolia pe ya mukie, eza problème. Balobaka bato baliaka ebele, bakoyaka na maladie babengaka obésité. Alors, awa peut-être na ebité so itozana bakango mingi, mais soko ke na mboka bapaya, c'est tout un problème. Omona mutu tamsu saza munene ya makasi okangisi ndenga za munene ya makasi azolia mingi nzoka azokokana ye lisusu kolia te mais ase akoya nde na maladie ya obésité kolia mingi mutu alie atondi mais po ya sentir katondi foti libumu na ye vimba bandeko boni komi souci eboye. Ce n'est pas important, ce n'est pas intéressant. En principe kotonda et la kisite ke ti fo libumu pendo sentir que za bombe Natondi. On toki na kotoka. Natondi. Non. Otiki même pas espace. Est-ce qu'on y évite que nanzoto na biso eza loko la machine na kati. Biloko wana toli à un moment donné faut il na place moko ezo nika yango ezo okopesa estomac no pasi ya musale belé pona ko nika yango. Et même digestion et koko ma passe. Oh maman Lisa lingi tolia que non na lingi olia mais il y a qu'avec mesure. Alléluia. Il y a mais il y a avec mesure. Batumisusu excès à kolia et matisa na tension na bango. Oui. Oui, pour na kolia. Et matisa, tension et mati, pour na kolia. L'histoire d'un pasteur qui avait témoigné, je ne cite pas son nom. À Kepoto pour la première fois. A komi boya mais ça na kolia foufou. Siko abandi kolia nyonso wana na esprit a ya foufou. Allez. Asili sikolia. Abi ok. Donc bien. Natondi. Mbala moko akei. Amati na chambre na ye. Na voyage. Na ndenge lekana ki na butwa na lie nyonso. Mata mbala mo likolo ambetu. Lala. Tango kaka lali. A comment sentir on dirait yeso e ko soyer.
Alors, senti on dirait esprit n'est aucun. Ah, comment étouffement. Moi, ils attendent. À sonner alarme, à sonner. Bah, yé ko soyez, bon, ni. Bah, démon. Prière, prière. Si vous le temps, bah, ça prière, bah, fan d'ici. Le temps qu'a fan dit. Biloko zokita. Tant bah, bien, amen, amen. Est-ce qu'il n'a commis la main? N'a commis la main, il n'a qu'obika. Heureusement, c'est un homme sincère. Il a dit non. Les attaques, il y a diabète, il y a malnutrition. Il y a qui? Ma paix. Alors, collier ya mingite, collier ya mukie ya mabe, wana kutunde na ebite na lobano. Eza mabe makas. Ça expose nos corps à la maladie. Batumsu bazwa ba cancer d'estomac, excès de jeûne et prière. En parlant de jeûne et prière, parenthèse. Avant au côté jeûne et prière. Jeûne et prière, les athées au lali au lamuki au yoki nambo kasangoye mutakufi obi na bandi jeûne. Non. Yebisa mutapembe non, ne faites pas ça chez vous. Le jeûne et la prière se préparent. Allô? Tango yebike kalate na ko banda ton nanga jeûne. Yeba déjà ni nesengeli olia pona ba moment oyo ko banda ko lia te. Nous autres na yo et continuer ko fonctionner na oyo si okotisa ki na kati. Voilà pourquoi mon koti jeûne et prière il y a 21 jours, olia zelango délivrance azuni ango liwa. En quoi tu as été délivré? Or, jeûne à prière les âmes abêtées, mais toi, tu n'as pas été sage de pouvoir te préparer. Mais quand tu ne te prépares pas, malamoko bandika jeûne et prière, otagina na piaka avant bana jeûne et prière. Vous savez que 3 jours na ozolia te po bakop no sozo simbate. Si kotan o bandi sous jeûne ezate. Si kotan o fungo la jeûne à 18h, okutana maman na fufu. Obi na kotika opportunité ote. Nako fungola, na eza malade. Quand tu n'as pas mangé depuis beaucoup de temps, please, bandak avec un thé chaud. Sala ke estomac na yo efungo makamuke, muke. Ba maladie mususu tozomona oyo. Oyo ezokomela bato ebele surtout biso basi. Awa, gynécologue amoni passé. C'est aussi manque ya sagesse na biso moko. Tango zo fungolo bandi ma ya malili, tu veux te suicider? Est-ce que l'ingi vraiment que Angelou a qui t'a pas banda conseiller yango? Alléluia. Alléluia. Bon autant ngai na yo to lié malamu. Tant ngai na yo to yebi nini ko lia. Wana pe to ko leisa pe ba oyo baza pembe na biso malamu. Na Proverbe 31:15 Bible les oyo biso. Moi si sage aza moi si oyo butu azo luka déjà biloko nini oyo batu ba ko lia lobi. Alléluia. Maman lukaka déjà par tout prix, tous les moyens que bana bazanga te biloko na bango ya kolia. Mais oui, que ceux qui ont déjà musala tant nazo zonga ifana sala bofana bana ifana zonga bona sa prière. Donc kolia yelo na butu tant bofanda ndo comme kanisa biloko. Qui est ici? Qui est comme ça? Soko bandi merci maman. Merci pour la sincérité. Que Dieu vous délivre. Soki nga moko santé za malamu te na kotelema awa ndenge ni liboso na bino na bandoteya. Allô? Yango na komi kanisa. Ceux qui ont un problème wana maman, ba téléphone na biso, ezaka na ba sonnerie. Si y a sonnerie, na air songolo, 8h ou bien 9h ou 12h, je ne sais pas, est sonné. Tant que sonne et dit que je dois manger. Est-ce que je suis en train de parler à quelqu'un? Tu te mets cette discipline-là. Oh, 1 Corinthiens, que notre corps est le temple de Dieu. O azo détruire temple nzambe o détruire. Batbakansaka version ezaka pona impudicité. Même malnutrition. O laisse temple nzambe mabe. Lobi okufi o baliaki yo. Non, yo moko. Allô? Donc nous devons bien manger. Amen. Ngana kangola mina koma kolia en tout cas oroka moi. Na koma olia bien. Quand c'est le temps de manger, je dis j'arrête tout ce que je fais, je dois manger. Amen. Alors, pour biloko wana et les kabiso bien, il faut toujours comme la kama mingi. Amen. Banen baza ba la kama ebele. Vous avez exception ebele boy. Ah, pour mi bete na maboko. Amen. Osu ebele, osu éliminer pe ba microbe ebele.
Ozo éliminer pe ba makambu sous bele na kati nzoto na biso ezo bima. C'est une bonne chose. Amen. Il faut boire beaucoup d'eau. Mutu azarabanda tongo mai akanisa kango te faut kati aliande akanisi mai, ce n'est pas une bonne chose. Il faut boire de l'eau même à l'occasion de rien au fandi boy au meli mai. Mai et préserva pe mutu na ba maladie ebele. Oui. Manka komela mai et personne ne pensa petit peu malo. Na fungoli parenthèse pona loba. Mutu aliaka bien. Oh penza to ko loba ya exemple ya malamu wa bato baliaka bien. Eza mutu pa kendaka nzongo inene bien. Allô? Eza sans tabou n'est-ce pas? Eza fierté te ko loba ke nga ça 3 jours 4 jours non. Je chie pas hein, non ça kakate hein. Oza maladie. C'est pas une fierté. Allô? Yango monaka bato oyo bakendaka toilette difficilement parce que ezo kangama soki a lâché tokimi bisonyo so réunion. Mais oui. Po biloko wana ezo fanda, ezo se conserver, ezo fanda, c'est pas bon. Soki oza awa, eza na bato mususu jeune cousine, elle c'est chaque matin. De la même manière qu'elle part se laver, elle n'a pas à les toilettes. Mais tu es béni. Bénis Dieu pour ça. De quoi je parle, maman? Ce que vous avez chaque matin, ou chaque midi, bref, journée qu'on dit aussi la tête sans que vous bimez ça. Au pambolama. Et pambola kanzambe ponango. Bazana ba hôpital, ba subisaka intervention chirurgicale. Kaka pona makambo. Onga na pitakate. Jamais. Yo petakate, oza mutu. C'est comme ça que Dieu a créé le corps. Yo zomo nango eza fier. Et tant mutu azolia, tant mutu azomele bele, wana pe digestion ezo sala mamalamu, poko kakosala nzongo na ye, nyonso wana pe nzoto nezo zala en bonne santé. Tant mutu azokoka osu kosala nzongo te, soki mutu afandi na toilette. Alinga sala nzongo ine na bandi intercession. Pour dire que chaque fois qu'à sala qu'il faut zoka. Si tu es ici, n'aie pas honte de tous les gens que tu vois ici. Dis que tu dois sortir ici guéri. Koka batu soni te. Eza na ngore non sans tabou. Toza na eloko to bomba ate. Eza na bateau soka koti po sala kaka. Azo souffrir. Oui. Oui. Azo nyo kwama. Nyo so ana pona nini. Parce que yo moko pose se gérer ma bé. Mais là kamengi. Prends des jus. Mange les fruits. Bois beaucoup d'eau. Allô? Et pour éviter yo. Tongola. Ce qui moyen ils appété à Tongola. Bah qui si moussous maman on est les bima non? Bah microlax. Il y en a. Oyo za mundele. Si tu zo batongolo so mona maman lisa nika makamne. Yo za mundele. OK, ça là kasi ba microlax. Alléluia. Mais na but c'est ça ka moko pour évacuer pour okotisa mususu oyo ezokota. Amen. Amen. Encouragez nga betela ngata maboko soki makamkozo lo beza bien. Malnutrition est comme ça ka batu mususu infirme. Batu mususu likola kolia mabe bakoma na problème miku eze sous makasité. Etant muku eze sous makasité abetika libaku muke. Muku ebukani to ekomi ba problème ebele. Il faut bien manger. Dis à la personne qui est à côté de toi, mange bien. Ata ba otonga yo lia kaloba nazolia nanga. O salaka zamba pambola yo. Okoye kozwa quelque chose. Ote kaka ya. C'est d'abord pour toi aussi. Allô? Tout le monde a payé non. Dernière fois quand tu as un restaurant au binalia biloko na sepelinga moko na zonga eza mkonye. Aye biso vérité esprit ya nzambe zawa. Aye biso vérité molimo santo aza. T'as eu la réponse. Dernière fois ça. Le quoi va filmer 10 ans plus tard. Yebisa ne faites pas ça chez vous. Je peux aussi me faire du bien. Je vais dans un restaurant, je paye l'argent, je mange ce que je veux manger. Pourquoi pas? C'est pas un péché. Allô? Na sepeli lelo pe nanga kunanga na liana na mama nanga moko na longola ke pona.
Ma bijou sera bien, amilia bien. Omituna, a servir mon thé, azolia bien. Non, il y a des gens qui encouragent les gens à manger. Amen. Zala batouana. Amen. Kozalate ki kokotoki okoya koko foti ki yango olie pété. Ma bé au nom de Jésus. Alors, comme j'étais en train de dire, quand toi tu manges bien, tu vas bien faire manger aussi l'enfant. Maman Onélie va nous lire Jean chapitre 13, verset 27. On a qu'elle est déjà malembe pour n'a qu'au chuter. Tant ozo lia bien. Tant ozo na motema akoka babilei. Yebaka tango nyonso ke biloko oyo to lambaka. Peu importe nature nango. Suka nango na toilette. Alors ko finga kabatute pour na biloko akolia. Si tu n'as pas envie de donner ta nourriture à quelqu'un, ne donne pas. Au lieu de donner et de commencer à murmurer après, ça n'a pas de sens. Biloko akolia eza na ingratitude à makasi po suka ne toilette. Tango zolia ye mama liza lobi eza na solo ya kitoko mais tango azo bima na moisson wana yo moko kangi zolo. Alors pourquoi kopimela ngo mutu? Moi si moko aza wakabara biloko akolia te lelo kangola au nom de Jésus-Christ. Partage. Dans la Bible, moi, je suis dans le côté. Si je suis dans le kabaka, n'est-ce pas? Mais je suis dans le côté. Je suis dans le fufu à pamba. Je suis dans la salle. Je suis dans le kufi. Nzamba yebaki ke yo kabaka. Muto a kabaka esi la kate. Yango ele bisi non? Sala nganalia. Neni sala nganalia. Tango sali nzamba liye. Yepe azanga kalisusu fufute takolia na kolesa bana. À chaque fois que tu économises comme ça, et aussi les ça comme tout passe, mais à chaque fois que tu partages avec joie, il y aura un miracle qui va se passer pour Jean chapitre 13 verset 27 Rosukawana. Jean chapitre 13 verset 27. Ouais, la Bible n'est pas. Dès que le morceau fut donné, Satan entra dans Judas. Jésus lui dit, ce que tu fais, fais-le promptement. Dès que le morceau fut donné, Satan entra dans Judas. Jésus lui dit, ce que tu fais, fais-le promptement. Amen. Alléluia. Biloko ya kolia kaka ndenge na lobaki, biloko misusu baliaka, biloko misusu baliaka te. Biloko misusu baliaka te eza par rapport au organisme mutu misusu ya nzoto na ye. Eza batu musu ba yebisanga mamanga so na lembi nzo esalanga bablo mo na nzoto eza ye ko imposer te lia kaka non esa ke mabe ko liango te lia eloko ko sala malamu. Allo eza na biloko badiaka eza na biloko pe mutu na mutu par rapport na ye ata mwana oboti so ke biso na supporta ke loko oyo te ko forcer yete. Allo mais remplacer loko na ne loko mususu oyo pe eza na ba vitamine e ko sala ye bien na nzoto. Amen. Alors l'histoire oyo eza histoire ya bilei moko boye oyo esalemaki na Bible mais les bilei wana ekotisi eloko mususu. La Bible dit que Yesu afandi na ba disciple na ye abandi oyebisa bango kala te makambo ke kokomela ngai il faut bozala makasi tout. Bref azo solane kana bango azo préparer bango po ayebaki ke kala te azo kende. Sikoyo ebimi mbala moko na monoko na lobi moko na bino nde bozali awa ye akolivre ngai. Batounie non Oliver Yesu. Qui? Qui sont tous ça? Non Oliver. À répondre à l'obéza oyoyo. À ko tromper. Ma pané na kati. Oya ko lia wana mutaliposo. Ye wana. Alléluia. Dans la zone ba Yesu ba bango ba kanisa makamsusa comme Jida, mais ça n'est que gérer ba mabonza sûrement bon ye eza bouté. Mais la Bible nous dit dans Jean chapitre 13 verset 27 Bible et lobby tant Yesu akati lipa atie na kati ya sauce. Tango akamati apesi Judas. Tango Judas azwi yango. Allié. Dès que Judas allié. Tango kaka allié. Nini salem. Maman motan. Satan a nini? Satan a côté lié. Lui il a mangé. Satan a côté lié. Tango Yesu amoni que Satan a côté lié. Maman Yesu ebisi. Sala olingo sala salango noki. Alors, maman Liza alinga chuté neloko moko très important. Nyoso tolia kezalaka biloko toliaka ya malamu te. Ezana biloko mususu yo moni yango ezaka lipa. Mais en réalité eza mususu. Na yo bangi sauté, na yo osali so film d'horreur te.
mais ko fungola mayele na yo pona ko bimano nesika oyo yo peut transmettre connaissance wana na ba misusu pe o sale lango makambo changer na vie na yo eza na batu na nzela ya biloko akolia aliaka amelaka mena biloko wana oyi alia ekotiselaka stérilité na biloko wana ye alia nde ekotisaka ye mari de nuit na biloko wana oyi alia nde ekotisaki ye maladie moko après 5 ans 10 ans ebimisele cancer na biloko oyi alia nde ntango ake kolala na butu asentir kaka komi kopumbwa bayebisi eyaka tokende réunion aocomprendre te réunion nini nzoka nde asi akoti na kindoki biloko ya kolia malheureusement kaka ndenge nalobi nyonso mpo na biloko ya kolia ya biso moko ndenge toliaka tolesaka mpe bana boni na nzela ya mabele mama Véronique a expliqué yango bien eza moment ya échange eza moment ozo transmettre moi en affection mais combien dans ce moment là on transmis aux enfants aussi la haine po papa wanganaki zemi po zemi wana nalingaki na longolango mais docteur alobi soki nameki na kokufa na botika apona bota ntango naomedise libele naokanisa nyonso kobosana te mama Liza alobaki motema na maboko ekende. Qu'est-ce que tu as transmis à l'enfant? Ou qu'est-ce que tu transmets à l'enfant? Ou encore qu'est-ce que toi-même on t'a transmis? Soit nanzela biloko akolia, soit nanzela mabele omela. Batu misusu bakota na kindoki sorcellerie inconsciente. Baye bakite. Mais ezalaki nanzela biloko akolia. Ezalaki nanzela mabele bamela. Eloko nini ekota na kati na yo? Pour nous, il faut ça la paix. Il y a des gens, je vous jure, il y a des troubles à vie. Tozo lukando qui est si que belé, donc il y a la katina ye. Sikoyo, ozana facilité tant pour le bateau sambela. Moto anzambe tumba bisika nyoso. Zoka moto anzambe, il faut être détecté loko moko nanzoto na yo moko etumba. Qu'est-ce que tu as mangé? Boni mibali ebele bakenda ka kolia. Akenda na eka akolia. Mais depuis alia mutu alambela ye wana nde akomi makangu pe mwasi na ye. Ezalaka kaka kolia. Boni toyoka ba témoignage mutu azolamba. Alobi pona kanga mobali oyo ifo nazwa makila nanga règle na biso basi atie na kati ya biloko. Papa cameraman bendanga malamu. Nazo pesa message na mibali o bazolanda ngai. Ezala na nzela internet to bisika nyonso. Bilialia eza mabe. Mingi ba BBC vi na bango pe destiné na bango na nzela biloko oyo baliaka. La source, l'alimentation. Qu'est-ce que tu as mangé qui a détruit ta vie? Olia nini? Mutazalaka ni na makanisi ya bien bo zala na ye. Mais depuis ba laisse eloko moko makanisi na yo elongwe. Ba laisse yo nini? Tant mususu pe olia note na ndenge ya boya mokili boye physiquement, mais olia na ndoto, soki toza sincère. Na ninga sans tabou mama pona onction en sincérité. Ponga mona sincère. Combien de fois na bandoto lali ozolota kozolia? Ozawa kobanga ngote lobango poza la ya kokangolama. Combien de fois? Mais quand on a zolia wana, eza nango ya ndoto te, eza esprit na yo mobimba, désolia. Et qu'est-ce que tu as mangé? Qu'est-ce qu'on t'a fait manger depuis ton enfance? Pour comprendre vie na ote. Pour ba makambo esalaka moko esimbi ya moko esimbite. Ndoki ya libanda, yo ziebi deja Yesu. Aze su na nguya te na kati na yo. Mais eloko ebatami na kati na yo. Ndeza na nguya na kati na yo. La Bible dit, ce qui est révélé, c'est su na nguya te po yebi. Mais oye batami, parce que batami yango ndezo sala. Qu'est-ce qui est caché en toi? Qu'est-ce qui est caché en moi? J'ai fait cette prière à 1h du matin. Nako kende kozala canal ya bénédiction pour na bamisusu te swenga moko na pambola mete. Na sambeli pour na libumu nanga butu mobimba jusque ba 2h, ba minuit à 2h.
Je vous dis, quand je me suis réveillée le matin, Nazareth allait dans la toilette. Il a bandu au Kumisanza, mais je dis, Seigneur, merci. Le poison physique ne peut rien contre toi. Tu es le temple de Dieu. Et ce qui continue à quitter, poison spirituel, et côté qui n'a qu'à tinayo, le Saint-Esprit me fait comme ça, n'a évité de qui il s'agit. Il me dit, Moutoumoko awa, basala ki ango l'or, ya d'autres naye. Biloko famille na yo elamba ki pona koyamba ba bokilo. Yango après ba prédote pe ba dot ezo aboutir te. Nini uliaki. Balé sabinone. Na suki si na témoignage nanga. Na otio bala na boti mo nanga liboso. Esengo mingi na ba famille na biso nyonso na baninga na musala obali oboti eza ngolu eza pamboli. Et jour to bimi na hôpital. Esengela ki batu nyonso baya kotala biso. Ba o nyonso baye ba memeli biso biloko. Alléluia. Oya yena ndunda na ye, oya yena eloko na ye, oya yena cadeau na ye. C'était ça la bonne culture d'ailleurs. La bêtise c'était. Ok, dans la moto à boti, mais kata quelque chose. Nous avons aussi. Amen. Or, tout cadeau n'est pas cadeau. Et tout aliment n'est pas aliment mangeable. Na biloko bayela kinga isoso ya kotambola. Soso ya kotambola wana batie na kati ya panier bayaki nango. Tellement nazoki ba cadeau ebele jour wana et puis moi c'est autre bota toza ba fatigue. Na binga na lembi na ki olala. Alors mobali nanga atikali a remercier bato msusu bayaki mutazo bima. Et oya suka totikala ki na ye azande konanga. Ye alobi que avant kende mobali nanga lobi yo za mutu na biso nde ozokene bozo bablo mususu po bablo ke eleke ebele awa yo obeba ndeka mama lizate ko polisa biloko za mabevo me kokaba pe. Alors papa Jacques Kabela qui tonga na soso wana oyo bayela kinga. J'appelle maman Bijou. Quand papa Jacques Kabela qui est soso oyo bayela kinde mama Liza po aza mama wale auti kobota mwana ne liboso nini esalemaki. Maman Bijou viens rapidement s'il te plaît. Na lingi olanda témoignage, on a beau peso témoignage à mutu mususu. Na pesio ya vinanga. Pendant 2 minutes au bando sambela. Kota la RT, kota la ndezo kete meloba na kobima wa ya kokangolama. Bonsoir. Ah, Bijou, yaka. Oui. Ngaku nanga Bijou, Bahati. Naza mama leki ajam. Erja na botaki. Ngana kenda otala bango ndi chaboti abimi kwa moko abiti andena ni komo nanga Diane Elisabeth abenga nga mama Elisabeth tumsuka benga nga Pediane era botaki na kenda otala ye na kenda otele na ndako na yamba bebe na biso liboso abotamaki ya mobali na kopi bat bazaki ebele pe sili pe bat nyonso bakekeke nga pe na tikalaki yazaki fatigué ka ndenge alobi akenda olala tonton Jacques abinanga ngokende ngabina kenda abinanga non jana peso zo pe loko musu ze bele awa olevanda a apesa nga puli wana soso mobali na zu pesoso ezaki na mo be bis na ngo loko nyonso tout donc ya kolambela na kenda ngo pe na ndako na comme na ngo na ndako soso nele la ezo lela bongo te soso azo changer ko le maman sko ngabi soso ngo zo lela boati batlo so mal à l'aise o pe bon laisser libanda ngapi ba laisser pe libanda ko simba te ako kima. Si tu as pétani, si bon na bi, en tout cas, aboma soso o. Tout ça les cas lelo. Abomi pe soso. Ngabi aloko isa soso c'est mi otumba ngo kaka basa aleki mpembe. Atumba tumbi pe soso. Na bi na mwana nga mwasi azawa na ya mkiaza ikutu mwana mkena ewanza kata ba 3 ans. Donc leki bloko na nga na ye. Yekuta sanji na butu na ngo obimba. Ngana comprendre que na leka biloko na butu na koma koloka ba filaire na njoto filaire donc njoto na ngamo beko loka ba beti na mkana tongo donc on dit ba beti nga rouge na comprendre te mais si bon na ngala ba joli na tel mais sanga ba ndo sanga ko moni douleur na mokusa na zo lela na bengi mama na bi mama ya ka to biloko esalinga na njoto na zo comprendre te lakini ba mi bali pe baliaki muso abeli donc na comprendre te bat no sotu na ndako bakaka o tozo kanjoto bien te non ça ndeni ngapi na oyeba te keza soso mte salinga bongo
na pinzambi na banjoli la mama yewa no feza baba ke lo pese to benga muta pese za ka boete batu ba ebele ba kumota nga batu so mawa ba memanga ti soki na ngoma mwa luzizila azoko kakolata bilamba te na kolata bilamba te ba memanga na ngomba luzizila nde kuna na koma kuna batu ba o ba mona ka pe ba makambo lobi a ucho lelo ka mabe me loko ane zaki ya yote zaki ya moto mosusu ngapi loko ni na lea mabe elo ni na lea mabe albi mama o lelo ka mabe eloko aliza lokwa soso zaki pina kotama bokati kingo bokati makila na leliwa na ba prier to sali 3 jours de kozonga na mama to kiti na ndako bon nanga yewa na mama ngande na za boye na longwe nanga musala ngabe longwe musala pona nika o nga na pasi boye zo longa musala mama nga banda yo kenda 3 jours angoso na lai na butu lokwa nga na kataka soso kingo ba ola musanga ba bali bato ebele batenga na katikati yo fu kataka soso kingo na surtout ki bona monde za ndoto na la lisu na répéter mama soso lo elenge za mabe wana sa ke ngana betele lisolo ya soso na ki bonga binza be soso peneza ya solo ndena yeko kiluka ndeko na ngabinde ko na ngatande ngana komi abina ngabe je photo sambela kaka po ce que je ki ngai ngeza la problème soso chance ezio ko to za innocent mama bijou oui na bosolo soki ngana zaki mwana ndeko note camarade ce que vous avez qui donc n'a évité donc chance que vous avez qui ne décollangali donc entendu ce témoignage. Merci beaucoup. Merci beaucoup maman Bijou. Est-ce que quelqu'un a entendu ce témoignage? Maman Nangazawana Ande Konae. On ne vous raconte pas des histoires, on vous dit quelque chose de vrai. Alléluia. Peut-être que moi Dieu m'a épargné. Et elle aussi, Dieu l'a épargnée parce qu'à la fin, Papa Jacques qui avait prié pour elle. Papa Jacques lui a dit, maman, moi-même, je ne savais pas. Yo, c'est pour la cause de la basali ensemble, ba pesa ko babilo ko na bango. Voyez bibilo comme ça ba pesa abiso lo ko meme la abiso. C'est ba pesa bango nga pe bo pesa nga. Tu sais des autres choses que ça amène aux gens. Allô? Allô? Yebisa muta pembe no lo ko sweza mabe. Mais pour la maman na biso, il y a ça là qui le consote biso de to kabela qui. Mais yo kama kambo. A écouter en go pour faute de temps. Mais il y a beaucoup de choses qui s'étaient passées. Na lingo tele merci koza. Yanga témoignage yango wana. Ya yo na yebite. Nini oza nango na makila? Nini oza nango na nzoto? Nini ebatami yo na matrice? Nini ezo empêcher ba fiancé baya? Nini ezo empêcher libale salema? Nini ezo empêcher ko kende liboso? Nini ezo empêcher santé ezala malamu na nzela ya oyo yo liaki? Yebisa mutaza pembeni na yo la solution. C'est la Sainte Seine. C'est Jésus-Christ. Sainte Seine eza nzoto ya Yesu. Pe makila ya Yesu. Tangu nyonso yo komela eloko, bongola eloko wana makila Yesu. Tangu nyonso yo kolia eloko, bongola eloko zolia nzoto ya Yesu. Ezalaki soki ezalaki na formol. Soki place nini biso pe toyebaka na biso te. Mais Nzambe wana tangu tu es en train de prier, o bongoli yango ekomi nzoto pe makila Yesu. Yebaka réalité mususu koti na kati na yo. Je veux que tu pries. Bazo distribuer batu nyonso. Eza nango jino. Ba mama basombi, mama liza ko tunayebi te place nini basombi. Mais nazana konzima. Kezo bongwa na makila Yesu. Oyo nyonso akomelango na pokwa lelo. Nyonso olia inconsciemment, consciemment. Nyonso mela. Nanzela mabele, nanzela bilei, nanzela je ne sais quoi. Lelo. Et puis quoi mayo au nom de Jésus. C'est Dieu qui m'a visité vers les minuit 2 heures du matin. Que ce Dieu-là puisse te visiter. Est-ce que koki déjà kobando sambela? Tozo zelana tindo sambela. Ngana yé na décision. Que ma vie ne restera pas la même. Que quelque chose doit se passer en moi. Que tout ce que Dieu n'a pas planté soit déraciné. Oh, bando déraciné nyonso. Nazoka mamutu oyo azom rêvé. Bando déraciné nyonso, nyonso. Tout ce que mon père n'a pas planté, ça l'a déraciné. Erata karobo shanderebo yalalalala. Zwana nujino anatia na semu togoboto lo azate. Beta maboko belela moto molimo santu. Etumba na kati na yo nyonso. Nalobi nyonso. Nalobi nyonso. Nyonso.
et batami. Et ça, à un moment donné, peut provoquer cancer, peut provoquer divorce, peut provoquer problème, peut provoquer maladie. Ah, belle la moto, nazomona libuma mutumoko, et ça n'est que toka. Depuis nazoloba libuma mutumoko, ezo la katakarababo sheke, et la kayarabosha, nenderebos, kantara katakarababa, oro kotokorobo sheke tekeya, et karababa. Balesa yo na baninga, olia na quartier, olia na malewa, oyeba te, elukela yo problème, elukela yo leketelelelele, orobo chandere bon santa, orakata kaya baba baba, balesi mwana na ondini, mwana bandobela nyonso, bana babela ka nyonso, balesi bango nini, rakata kala baba, balesi bana na yo nini, landere. Shakatakaya. Bana baza isuma yele na classe te. Bana ba ekoma mitu likolo. Balesi fiancé na yo nini. Balesi mobali na yo nini. Ora katakata. Erra baba. Na lobi moto nzambe tumba o eza kati nanga. Nazoti ngande moto na kati nanga. Sinda moto na kati na yo. Leke ya la bosha. Ora katakata. Nazokama mutu aza distrait. Oyaka pona vi na yo. Okoki kobima lolenge oyete. Erandere bosha. Orakatakaya. Au nom de. Bosana mutu apembe na yo. Akipe ete kokipe ete. Yo ifo bima lolenge mususu. Yoka. Jacob na yaya na ye Esaú bazo sakana. Lobako sakana. Mais Jacob a dit si yana Esaú alobi soki na pesi yo supa madeso zo senganga yo pesinga droit de naissance. Allô? Esaú azana nzala, yaya ozana nzala. Ndeko ozana nzala, je ne sais pas qu'est-ce que tu avais demandé à quelqu'un. Qu'est-ce que tu avais demandé à un homme qui t'avait promis le mariage et pourtant c'était un occultiste. Et en échange, comme Jacob, alobi moi je vais te donner la sauce, yaya sauce. Mais na sauce, yo pesanga droit de naissance. Siko talanga. Est-ce que soupu na droit de naissance kokani? Basimba ka droit de naissance. Mais ndenge na nzela ya kolia, ya komela, mutu droit de naissance na ye ekabami. Lelo na ebite nini bazwa na vi na yo. Oh, belela makila Yesu on récupère. Na babi récupère. Oh! Oza yaya baleki batosa kayote. Oza yaya baleki. Ela katakara baba. Oza yaya baleki batosa kayote. Baleki babanga kayote, balinga kayote. La katakaya baba. Orobo shakatakaya. Nyoso yanga ekende ezozonga. Tokanisa ki bazole isabiso. Tokanisa baoboko la biso. Zoka bazozwa ba étoile na biso. Zoka bazozwa droit de naissance. Zoka bazozwa ba chance ya mabala. Zoka bazozwa ba chance ya kobota. Nandeni. Oh, moto nansan. Le feu du Saint-Esprit localise. Tumba yango. Tumba puissance wana. Muto osala droit de naissance na yo. Muto osala mariage na yo. Muto osala la étoile na yo kobota. Leketere boshanda. Kora kataka ya baba. Nazomona mutu ya mutu moko ezopela mwinda. Nazomona mutu ya mutu moko ezopela mwinda. Babokolaki réussite na yo. Babokolaki mayele na yo. Ah, ezonga. Erakatara baba. Orandele boshakataka ya baba. Balesa kayo nini. Rande. Orobobobosh. Moi si à papa alesa kayo nini. Moi si à papa na bino alesa kayo nini. Rakata. Era baba. Orpheline Mangwazawa. Balesa kayo nini. Na moi si à papa na yo. Vino comme instable. Na lobi lelo délivrance de Salema. Zambe nanga simba esikoza. Yamba moto molimo santo. Zambe nanga rakata baba. Orande rebo shakata kaya. Erakata baba. Korokotorobo
perdre concentration te. Nazomona ba ange nzambe kotambola na sikoyo. Esuki wana te. Na maman papa lobi na pesa yo sikoyo droit de naissance na yo. Na pambola yo. Likolo e rappelé mabele kete asi ate kakango. Bongo mama ye alobi te Jacob kola lisami sute. To lamba biloko pesa papa lia yoka. Papa azolia biloko. Me mungongo ya papa azo yoka isa lokola mungongo ya Jacob. Papa azolia biloko. Asimbi alobi nazoka nzoto ya Esaú. Me mungongo na yo lokola ya Jacob. Il y a des choses que tu as mangées. Et quand ici on a quatre à confusion. Est-ce que ça a sauté? Est-ce que ça a kaka ngombe to ngombete? Est-ce que ça a kaka matembele to pété? Ah, c'est la dernière minute n'arrêta. Tango Esaú akoyanda koleba, hey, bako singa, ata bako sakio, lelo. Notre Jésus sait remettre la pendule à l'heure. Il sait remettre les choses à commencement. Il sait refaire. Il sait refaire. Yeswa refaire yo. Yeswa refaire yo. Yeswa refaire yo. Yesu na yo azongisa. Jésus-Christ est Seigneur. Azongisa. Azongisa. Erakataka rababababababa. Na éviter nzoto nezo bomba nini. Na éviter mon lema no ezo bomba nini. Na lobi nzoto. Yesu Christ a refaire. Yesu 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 a refaire. Au nom de... Alors dès que Judas mangea, coupa le morceau, Satan fit entrer en lui. Oliaka nini pour mari de nuit à côté là yo. Omelaka nini pour mari de nuit à côté là yo. Nazoka mwanzamba yena onction à délivrance lelo, mais ça na tout monde kazo koka se concentrer te. Diable azo distraire na distraction. Il faut bima on a délivrance nzamba yeni yo. Mari de nuit na bomi yo. Boma oh boma. Na bomi yo. Femme de nuit na nzoto moi si na bomi yo. La katarababa. Yamba moto kakanzambe peta. Kakanzambe peta. Simba ba ventre na yo sambela. Simba ba ventre na yo sambela. Le katakarababa. Nyoso. Marie de nuit. Marie de nuit. On libère. On libéré. On co-libéré. Marie de nuit alinga ki bombandate. Marie de nuit alinga muta la stable na libala te. Marie de nuit alinga ka fiançailles aboutir te. Marie de nuit alinga muta bota malamu te. Marie de nuit akombata ka même bongo. Po ba ya ko bala yo. Marie de rakataka na lobi moto nzambe. Moto. Moto. Moto.